Mama ye, mama, nalobi mama ye, telema, bondela, tolo na se, butu mpe na moi, kolemba te. Mama, telema, bondela bisika nyonso ozali. Voilà, tolo na se, tolo na se. Balobi totiaka toujours tolo na se po tolukaka elongi ya Nzambe. Baoyo batiaka tolo na se te bakutanaka na makama ya ndenge na ndenge. Ndenge lelo oyo toyeba ya ndeko na biso, artiste comédienne moko tozalaka naye awa, tellement atiaka tolo na se te mpo aluka elongi ya Nzambe, yango omoni baattaque nyonso ya Satana ekomeli ye. Galo Popis Gal Neftali, la casquette de la presse congolaise, napesi bino mbote partout bozwi bakoya kolanda nga en direct de Tolo na se 100% Jésus. Balobi tozalaka wana mpo topesa bino banews à la page. Nayebi ke nde tokoti awa, ndeko na biso azosenga toujours kaka baprière, donc aza ndako ya mabondeli. Mama Anne Kalambai, toyebi ke mabondeli elalaka mpa na yo. Pasteur Carlos Kalambai, le gardien du temple, nayebi ke mabondeli elalaka mpa na yo. Mama Rebecca Kalambai, pasteur Jean Claude Kalambai, et pourquoi pas aussi à toi, mama prophétesse Mete na Hollande, babi mabondeli elalaka mpa na bino. Lelo naza bongo na ndeko Meteo Nyamasolo, oyo bino nyonso boyebi, leki ya fait Mathieu Mathéo, c'est sans souci. Batika biso, lelo tozani awa, babi tozokori kaka derrière bamakambo na makambo, bamaladi kaka na monde art, tozoyeba te tokende wapi. Toyei korendre visite. Toyebi ke totambola toujours na caméra mpo tozangaka te mpo topesa bainformation. Ntongo tozwi bainformation, fo tokabolaka na bino. Lelo ndeko oyo babengi biso, balobi keno babwakelaki ye mbaso, entre guillemets, toyebi te, c'est à lui de nous confirmer. Meto Nyamasolo, bonjour. Ah, bonjour. Boni? Oui, ça va. Partie ya likolo eza bien, mais partie ya se namoni kaka nde eza na pane. Mpo natiaki tolo na se mingi. Te, yo tiaka tolo na se te. Soki olukaka elongo ya Nzambe, nde mosusu bataki mosusu ekomelaka te. Si ton Dieu est mort, essaye le mien. Oyo moto alobango. Kasi sikoyo na miniti oyo nde toyeba si soki Nzambe anakufa, meka sikoyo yanga. Nameki Nzambe na yo te. Naza na Nzambe oyo nazomeka, ya Josué Lokamba, Agatik Emmanuel, ya Gomer. Yo boza Nzambe, oza na Nzambe no? Nga mpe naza na Nzambe na. Ça va, naomeka mpe. Nzambe na biso na bapasteur Kalambai, pasteur Carlos Kalambai, le gardien du temple, mama Anne Kalambai. Donc Nzambe na biso, nayebi te, tomeka mpe kozwa bref ya likambo yango eza nini. Non, ezalaka nde nalali boye, santé déranger. Nalali na moi makasi na 15 heures, minga naza kolala, naza komisipa, naza mwa malili, donc nzoto eza koningana. So nzoto eningani nini, eningani? Lokolo te eningani, lokolo eningani. Ozwi cassure, blessure, choc, comment? Nasala sport mingi, nde omona ngai ya nazwi yango na lembango na gym na club ya président Moïse moto mosi. Nasalaka sport kuna, mais oyo eningani kuna te. Nazalaki na spectacle na Lwanda e, nazongi, bainvite ngai, nakesa su na Lufu, batie babanderole na bapeti na biso ba DJ Mombamba kuna. Nake, nazwi makaya, nazwi papa Koba, toke kosala mosala. Tosali spectacle vendredi, samedi, dimanche. Dimanche na pokwa naoki mokosa na lokolo, nakwanzi kaka lokolo, mwa mbuma wana boye, mwa mai mo ebimi, nabeti mpe kara. Et après nde compliqué nga lokolo, nayokaki mwa bamoto, me naye na kini awa, malgré na nde koboya koleka na média. Yo oza moto ya liboso obe ngai mpona bayaka kaka na souffrir. Et puis omenga na moi boye, nasipi elamba, c'est que bien, ça ne va pas. Sikoyo tozoyeba te phénomène ya mbasu na monde na bino na Ngai eza mbasu te, ngai likolo evimbi. Likolo evimbi. Sikoyo evimbi, tobenga ngo nini? Mpo okwanzaki déjà, du fait que moto akwanzi, evimbi. Po mbasu nyonso, introduction nango ezalaka bongo. Donc laisse moi nabenga ngo mbasu. Phénomène ya mbasu na monde na bino ya art eza problème nini? Ngai naza na mbasu te, ngai naza lokolo evimbi na oyebi so ozoyoka te. Bon, ça va, likolo, makolo kovimba, parce que epela mpe likolo evimbaki. Ye ezalaki mbasu. Seigneur mpe likolo evimbaki. Sikoyo yo likolo evimbi, ezosala eza nini kasi? Nayebi te. Mboka oyo makambo mabe eza ebele. Surtout na monde na classe na bino bozali wana. Kobwakela bato bamai na se, oniati en tout cas balataka bien, aliaka bien, baza na bana bien. Oningi kaka vanda mpo bana wana basouffrir, basali yo boye, ozo comprendre. Donc nayebi te. Est-ce que nde oza nde otambola bongo, ozala na likambo na bato te? Moto azangi likambo na moto aza te na mokili oyo. Pays kutu eza na problème na bato bongo, moto azanga likambo. Donc c'est que yo moto ozangi na problème, moto asali yo? Nga nayebi te. Problème eza ebele. Problème nde tongo baneti ya nini, nakozala mpe na niongo ya moto, mais eloko nde nalingaka te, kozwa mwasi ya moto. Mwasi ya moto wana, vraiment, même pasteur na ngai Josolo Kamba, mwasi ya motu oyo bazali na ndako, baboti na ye bana, yo ozwi wana, ata Nzambe akolinga te. Wana nde nazwaka te. Mais pays kutu ezala na baniongo, nakoza mpe na niongo ya moto. Baniongo mpe bamama, mapapa, ezalaka bato obosana ofuta te. Baniongo mpe neti na groupe nanga, nafuta baartiste na ngai bakilo ya Congo baza wana, nafutaka bango moke 2 mois, 3 mois nafuti ye te. Wana mabe, wana ekomi mpe niongo. Mais mpo pays mpe ezalaka na niongo, nayebi te bango bakobwakela ngai mokusa oyo obi banani bakobwaka, nayebi te. C'est ça. Couple Mboki bazolanda biso en direct ya France, mama Karine. Est-ce que otikanga nalala te? Ozolanda biso, tozosola toujours na météo nyama solo, toyeba nani oyo asali ye boye. Tozoyeba te. Affaire ya buzz, affaire ya buzz mikolo eye makasi, ntina monde ya baartiste comédien misusu bakomi kokosa na maboma mpo bazonga kaka na actualité. Soki tozoyeba mpe te, météo oyo mpo okosani kaka kozobela mpo ozonga na actualité o to nini? Bon, ngai nazalaki lokola pepe kale, amataka te, akitaka te, aza na katikati. Mboka nyonso nakendaka, so na nyati, bato bayaka ebele. Tala spectacle nasali videlo, leki na nga Lwanda wa videlo ya Lwanda, bayebi mosala nasali kuna. Et puis eza bato mosusu ya théâtre, so bake Lwanda, peut-être bazongaka kaka maboko na makolo. Biso boye, pourquoi tokendaka? So Nzambe apambolaka, ata lipa nayaka nango. Kasi ozongi to ozongi na maladi? Nauti Lufu te, nauti sikoyo Lufu nde. Ah, oyo ozwi yango na Lufu? Nakwanzi nde na Lufu, nazwi na Lufu te. Oh, kasi okwanzeli na Lufu, ezwelaki yo na Lufu, kasi mokusa ezwi yo na Lufu, okwanzeli na Lufu. Papa, so napesi yo nzoto nanga, nazoforce ndenge ezali, olinga te, olukolala nde naza nasala toilette kaka nde naza masuba awa nyonso, nalia awa, nalali awa, makolo nanga so nangi nakitisa yango awa, oyoka mawa. Natambolaka nde mbwa atambolaka. Yango osenga ndenge oye awa, bato oya mawa basala baprière mpo na nga. Déjà mpona mambo ya prière awa, déjà komona ngo mpasi te. Basala baprière. Parce que awa eza kaka bato na mabondeli ya bato ya mabondeli. Ok, pasteur nano olobaki? Pasteur Carlos Kalambai, gardien du temple. Ok, pasteur Carlos Kalambai, prie mpo na mwana yo. Mama Anne Kalambai. Mama Anne, nakozwa mpe papa na yo, nakozwa mpe yano leki. Donc prie mpo na nga, mabolongo eza na sini, bino nde botiaka mingi tolo na se. Oprie mpo na ngai, nazosenga mbongo te, naosenga baprière, prière. Donc yo lokolo otiaka tolo na se te, yango wana. Papa. Bango mpe bakoyebi soki kaka fo tiaka kaka tolo na se, oluka elongo ya Nzambe. Eyebanaka te. Ntango nalala na mbeto, nayebaka te nasi natiaki tolo na se, nayebi te. Ngai nakasi nalalaki mopanzi. Mais depuis tosala na émission oyo, takaka ndeko poudre de chasse ezwi mwa temps te. Eloko wana ekokutela kote kuna te. Moi nde naosala émission boye, naosenga bao baprie makasi, baprie mpo na nga, mpo nazonga makasi. Ta toza na bafeti, bana bazali, papa na bango lala boye, c'est pas bon. Donc c'est ça, bato baye baprie makasi, boprie mpo na ndeko na nome te. Encore météo mpe conflictuel ya niveau zéro. Ta théâtre oyo aleki na TV azosenga mbongo te, azosenga nde soutien. Oui, basoutien kosenga na yo, yango na otuna ti météo conflictuel oyo wapi? Na banani? Ntanga ata batasa ata 5. Mais yo na poudre na kama na mama groupe Sans Souci esimbaka kaka te ti lelo. Depuis olobo botola bango kombo, otika kaka groupe. Nani wana? Poudre. Non, poudre aza mwa mosala ya biso. Groupe eza ya ye te, aza mwa mosala azosala. Soki tana eleki, akei, bamosusu baye. Eza groupe Sans Souci, eza groupe Poudre te. Yo somona bakoma groupe Poudre. Eza groupe Sans Souci. Bon, makambo ndenge alobela yango te, mpo ye moto azodirige yango, azomema yango na ndenge na ye. Bon, nga na ye mpo na nini? Ye aza na groupe na ye te, azali mwana mosala na biso, azosala. Ngai naza na groupe na mosala. Ye soki mwasi ya Sans Souci atika, so abi achange acteur mosusu, atie ye mpe ese toyina ye, amema mosala na ye ke malamu. Na confie eza te. Nalobaka nde boye, nalobaka vérité ke non, ndenge papa akufaka na bakombo na bango na minoko, mpo talaka papa Sans Souci akufi, groupe ba Sans Souci ye te. Omoni te, bato nyonso basepela te, eza te na wana nde bato bakoki kobimela te. Donc naza wana te mpona polémique te. Peut-être nde toza mwa lobi na kokende na ngai. Ok, wapi? Nde nazoyoka komwa mpe lobi nake na ngai. Nake na ndenge nakei mpe wana poudre atikali soki okorenie bien bien, mpo deja nde ya babeti yo deja eloko boye, mpo ofanda nano, otika na otyama, okotika na otya normal à l'aise. Mbongo apesi yo mpo yo oposenga baquestion oyo, bokabolongo bino mibale kaka, boliongo na ndenge bien. Po aremarkaki c'est comme soki omi kobundisa ye na mamba groupe abi te, nabeti na eloko mo mpo efandisa ye. Non, toza nzela moko te. Nga aza leader na marque na nga, ye aza mpe ya ye na marque na ye, donc akobetanga eloko te, obeta te. Epe eza mbasu te, yo ozokanisa mbasu eza likolo evimbi, eza likolo evimbi na kwanzaki. Bandeko, botala bafoto oyo, naotiela bino foto ya likolo ya Meteo na foto ya likolo ya Epela, comme ça bocompare. Likolo nani evimbi, ya nani eza mbasu? Lokola ya Epela ezalaki mbasu, ya ye yabi eza mbasu te, donc bocompare yango bongo. Sikoyo bango nde bakojuge, bayeba soki wapi eza mbasu, wapi eza mbasu te, po nyonso bayenga nango eza mbasu. Mpo nga amonaki yango, namonaki ntango ezalaki nano na début, maliko bando boyaboya baémission esalama, mais namoni sikoyo na miniti oyo ça va, mais na ndenge biso toyebeli masolo yango keno eza nango mbasu. Donc eza yango te nde boloba kaka. Est-ce botika nalala mpona oyoka bien te? Voilà. Botika nalala. Tozokende na suite ya émission, nayebi te oloba nini. Bon, nalobi kaka merci naya na nga boss na nga Didi nani oyo azosoutenir nga na bakisi. Ah, nga kasa osoutenir na baprière, mpo yo ozosenga baprière. Kasi kisi soki ezosangisa na prière nde okende te batele te. Ndai merci vraiment. Donc Laurent Sokoko, Benviso, batutu wana. Oke hôpital te? Papa, bato bazota hôpital, bazwa kotraite ngai awa na église. Sikoyo nde tomonaki ka ya mama Epela, mama Olive ayaki, amemaki na hôpital. Sikoyo yo ka na yo na hôpital te? Ka na nga, Nzambe azosala yango rapide par rapport ya komemamema wana na yo kokufa na nzela. Botika yango, navandela na ndako. Omemema na yo okata motema na nzela, nakatela yango ta na ndako ya botika yango navanda. C'est bon, bosoutenir kaka na baprière, c'est bon, c'est bon. Indice moko eza te ke nozobela comédie ntina ta na moment ya maladi, tozoyeba te eza base donc soki mpe likolo mpe basali nango mpe kaka montage. Ça va, eza bien. Liloba na suka eza nini? Loba suka eza te, oyo alingi. Te, liloba suka mpe na nga mpe na tuni ya suka. Ah, baprière kaka, bosoutenir na baprière. Numéro na nga, so olingo obeyanga, tosola na telefone, eza ba 9995 fois 28 11. Omoni foto wana, okompare likolo na ngai na Epela, omoni ke bato balobi eza yange eza kovimba kaka. Omoni bapesi baréponse, bapesi yango eza ya kovimba. Oyo nga soutenir, asoutenir nga na prière, c'est ça. Nasenga baprière vraiment, bokota baretraite nde boza baprière na bino, botia ata nkombo nango na kati, esala bien. Voilà, requête na eza déjà réussi na Tolo na se 100% Jésus. Maman Anne Kalambai azwi ka na yo, pasteur Jean, pasteur Carlos Kalambai, le gardien du temple, papa Jean-Claude Kalambai, maman Rebecca ainsi que na couple Bwaki, balobi bango nyonso. Prophétesse Minte na Hollande, ye mpe azwi sujet na yo, akosambela mpo na yo. Donc bocomprendre kaka no nasi bokomituna bayeli yo émission ezalaka boye te. Donc nasi émission na moto ya maladi, nazoloba na rythme ya moto ya maladi, émission eza ya maladi, donc tokende ngo kaka bongo. Nayebi te, tosilisi. Ça va, papa. Nzambe abatela bino, abatela chaîne, ezala bien. Namoni loko eza chaîne chrétienne, namoni Nzambe azolekisanga kaka na banzela na ye yango. Bandeko nyonso babosanaka, bozonga mingi na makambo ya Nzambe, esala bien. Donc Nzambe aza likolo ya nyonso, likolo ya banzambe nyonso bino bozala na bango wana. Donc totravaille banzambe, tokokende likolo, bato kobakisanga oyo basala bese ndenge olobi wana, suka nango ezalaka. Ozomona yo okosana ke nazobela, nazobela, ntango obela okufi mbala moko. Ozokosana naza liboma, liboma, ntango kozwa yango, ozwa yango mpe libela mbala moko. Kosa maladi te, diable azotala, Satan mpe azosala nini, azomona. Biso bana tosambelaka mpa ya Nzambe, tolingaka soki likambo eza boye. Papa, na bana ebele, omonanga wa bana mosusu basisi ba université, na bana ebele, 11 nde omonanga awa. Bongo na oyo vertika? Na ntango na oyo nga naboti nano nga moko, ozolanda, baza ebele, bamosusu bazotanga nano. Soko papa bango avandi vraiment boye, akosa makambo yango. Moni ke nasengi mbongo te, nazosenga prière. Okosa maladi, soki nasengi mbongo, aza besoin mbongo, mais nga aza besoin prière, c'est bon, papa. Et puis koyebisa oke ebandaki, ça va, à suivre. Ebandaki nini? À suivre. Oh, kasi loba ebandaki nini? À suivre, papa. Ofandi na maladi no de soki 2 semaines, obeteli bato te, 3 semaines obeteli bato te. Ntango omoni komokende pene bakato likolo, yango wana na bando ose publie, bato basambela. Donc liboso bakati likolo ezanga te, mais na nkombo ya Nzambe nasambelaka, bakokatanga te eloko moko nzoto te. Nde nabota mobimba, ndenge nakozonga nakufa mpe mobimba, bakokatanga eloko moko nzoto. Mais baka oyo mpe ya pasteur Walesa, so atieka liboko, eza je moke. Mais bapasteur nga naza bon, baza mpe basali ya Nzambe kaka. Même yo moko okoki komindimela, osambeli mpa Nzambe, oyoka yo moko, peut-être okende nzela pasteur. Neti pasteur Walesa, pasteur ya baartiste comédien. Aza mosali ya Nzambe, natalaki na TV, aza mosali ya Nzambe ya ndimaka, mais nazwi te temps ya kokende kuna te. Bamosusu babenga na telefone, akende mpa ya papa Dayo Samuel. Nazwi mpe ntango okende kuna te, parce que basali ya Nzambe aza ja oyo bazosambela mpo na ngai, nakoki komélanger bakoma 10 te. Donc oyo dia naza na bango confiance, évolution okende, mais bakokatanga lokolo te. Mais akoka mpe kobenga ngo même prière par téléphone. Mabe nde mpo banimero na bango naza nango te. So ozwi yango, yo otikela ngai. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Donc, merci de nous avoir qui on a pour nous là. Émission na biso, donc tokutani kaka prochainement. Soki Nzambe azongi te, tokokutana. Soki mpe meto azongisi molimo mpe ya tata Nzambe te. Nakozongisa te. Ozongisa te. Soki mpe azongisi molimo mpe ya tata Nzambe te, tokokutana toujours, tokoinforme bino. Bye. O mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela, tolo na se, mutu mpe na moi, kolemba te mama, telema bondela.